Ouais, bandeko bokoto bokoto dosola pona mama mboka bokoto ebele toza besoin ya kosola mama mboka po mboka wana tokotikela ngo ba médiocrité tokotikela ngo ba médiocre ata mukete bokoto ebele ndeko kota moto oyo ozola na ngai kota o partager Bokoto en tout cas, tout sur la macambo, ils ont les canabini. Macambo, ils ont les canabini, ils ont tout sur la lango. Tout sur la patriote et tout. Batoba lingamboka. De façon, tout mobilisé pour la situation à Beni. Ils ont bien été, bandeko, la piso baza debout. Bokoto, bandeko, bokoto. Je ne sais pas ce qui. Bandeko bazo kota déjà na évité ok on attend là est-ce que faut que ça la ba invitation na évité na mekana no ko ça ba invitation na invité bato pour ebélé bandeko bokoto bokoto ebélé bokoto ebélé bokoto ebélé en tout cas bandeko Toso wa makamba mboka po toko tikela kelke panye ya batute bandeko merci mingi na bandeko bazo kota bazo partaje ka kelke batu po bakota mbangu mbangu merci mingi atoka bandeko situation eza bien te na beni eza bien te parce que na sali emission oyo po batu ya beni bauti kobenga ngai il faut na sali emission mbangu mbangu po tolobela makambo ya beni po tomoni bato ebele diaspora toza un peu distrait na makambo ezoleka na beni bandeko na ngai makambo ezoleka na beni eza grave après pona ye pona kolko koya komodemontre bino lokuta ya bataliban makambo tu nyonso bazokosela batu o nyonso bazokosa ke bango baza na pouvoir bandeko bokota en tout cas oya koti ya partager ekosala bien situation eza bien te na beni bana na biso en tout cas baza na ba condition moko ya mabe na uti ko sola na bango yango bomoni sali ke ba uti ko benga ngai ke ba lobi en tout cas il faut to loba en tout cas mibali baza na beni basi bana beni bana penda makasi bana beni to comprendre te kishasa koma kishasa ba toa hotel maté bande ko to, en tout cas naza ko nazo banda si jango siko na meka ko partager ngo mamuke poto solo lande ko yo muto ko ti partager en tout cas to solo la parce que situation eza na beni kuna ezo senga ke congolais tu a contribué yo moto ko partager ka partager ndeko na ngai partager ndeko na ngai s'il vous plaît bo partager poto solo la bato ya beni na ko pesa bino ba message ona auto solo na bango a part ko pesa bino ba message kala mingi te na ko lakisa bino ba message parce que je pense que za plus na pokwa na bokoto tv nde bo mona message o batindeli biso bato ya diaspora par rapport na makambo ezo leka kuna bandeko na ngai situation eza bien te na est ya mboka wana peuple wana za exposé abandonné nazo na banino si jango te na banino te parce que nazo meka ko inviter bandeko ebele po bakota po en tout cas situation eza bien te situation eza bien te situation eza mobulu bandeko na ngai bon je pense que il faut na s'arrêter parce que soki na lingina inviter bato nyonso ekoza mwa mobulu pona air ezo kende mamba OK bandeko na kota en direct merci mingi na bandeko tout bakoti merci mingi na na Monica Olivier Matenda en tout cas merci mingi ndeko na ngai na musalo zo sala tuna omona penza musalo za zo sala en tout cas eza makasi penza ko partager ka tout le temps eza en tout cas facilité en tout cas pour ba musuba za na facilité ko partager bozo ba mais ndeko na ngai Olivier Matenda en tout cas merci mingi en tout cas je pense que tous dans le même esprit même combat bande ko tout bokoti bo partager en tout cas bande ko na to solo la pona uti soki bomoni bien na uti kolala po biso to koma biso ba ibu butu butu sali na moyi mwa melo bisimeno na osala te na za ngana pale
La semaine prochaine déjà to bandi msa na biso ba evoloko lai lai donc butu butu quoi na uti ko la mukapo bandi ko na biso ya beni ba uti ko benga nga situation eza bien te na beni mais eza bien po peuple na biso a comprendre message Claude Capen de merci ni okoti Ramazani merci ningo zo part bo partager bandi ko na ngai ba kolabo pe bokota wa po a eza archi de Noé bandi ko boze anano 1 minute muto ango pe na yambi na telephone alongwe Bandeko, nauti kosona bandeko la biso na beni sikoyo. Bandeko, bana mike, ba élève, pas même ba étudiant. Ba élève, ba lali lelo libanda. Libanda, ça veut dire tant dit libanda, sans couvertir, sans drap, sans quoi, ba lali libanda, pona ko revendiquer insécurité, o eza ko leka kuna. On a qu'on revendiquer surtout na première position plan ezali que Félix il faut akinde kuna baza besoin na Félix bazo zelo na beni au moins lokuta place comme ka Félix okokosa batutu me bana mike bakosu ki se lokuta Michel Samba merci mingi koti tousé vous merci en tout cas Mbati merci en tout cas Félix au moins ne bana mike basukisio okosi mikolo okosi ba bolole lokola ba bemba ba katumbi ba fayu okosi bango me bana mike ya beni ba sukisi o Félix bana mike ba sukisi o Félix lokutano esiki sa beni ba lobi kende kuna bazo zela yo o prometa ki bango ke okozala na bango liba okozala na bango na est okotia kije na una est kije na yo oyo lobaki kan kokolo eko se deplacer so kan chache ko kende kuna Félix bana mike ba suki sio lokuta soki oza moto peza o respecta parole na yo Félix lelo meri ya beni ezali na maboko ya ba élève na tongo nenge tozo bisa boye ba mama ya beni ba bimi ebele balati bango tu basaki balati bango tu basaki ça veut dire Félix tolingi tomo na sikoyo ba promesse no bilobela diare verbal oza kanango ana ba promesse otoni ya distribution automatique na koya kokufa na bino pona na kufa pona pe na est ya mboka Félix biso tulingi okufa po tu so tozo ape oh Idriss Déby akufiti Idriss Déby akufi Félix tozo mona utilité na yo te na kati ya Congo tozo mona utilité na yo te soki okufi e ko sala biso bien tozo ape yo mutolo baki ke pona pe ya est ya mboko na kokufa na koya kotia kije na ngai awa eta major awa Félix bana ya est surtout précisément na beni pour le moment à partir de hier toute la journée baza libanda baza ko revanke Félix kende o prometa ki bango ke okendo fanda na est au moins ne bala mike basi sur lokuta Félix qui chasse à kuna je pense ça quelques heures zoa vol kende na est bana bazali bana bazo zelayo ba mama pe ba bimie bele bande kona biso ya goma banduku yango ya goma na mwe mukamate i message na mwe mutoke inje banduku yango ya butembo banduku yango ya uvira ya beni ya nini ya ituri ya kisangani ya kindu ya kivu musimame na mwe mutoke mukamate ba meri muikale inje ti Félix akuye kule aweke kije yake kule hawezi kudirije inchi na bongo kulongofi ya batu kila wakati, iko na kula franga na kuwa kichwa kabambi, anavimba, na banduku yake baluba banze kuone yaka batu. Félix, kende na est. Jojo yoni, napesi yombo tedi ya bari li. Félix, kende na est, bana mike basuki siyo maele, pa memba etidia, les élèves, balali libanda lobby. Ti lelo baza libanda batuki bapondu na bango libanda bande ko oya koti a partager soki oza vraiment linga ramboka partager po message yo kende komi na batu ebele bande ko musala o tozo sala lelo komi ko futa bomoni na beni bato babini sans leader politique na butembo bato bazo bima sans leader politique na ituri sans leader politique na bunya sans leader politique bande ko bolongwa na sima ba leader ya pamba wana to bande ko senga ba pesa ba monde ba mot d'ordre ba pesa te mais lelo peuple ye moko a telemi bande ko na biso tozo bisa bino situation na beni pour le moment eza moko Félix kende na beni lelo ba mama ebele
Dépasse na po kwa, boko mona ngona boko toto kula kisabino ke, ba mama ba bimi e bele bango ba lati ba saki, ba tu ya kishasa tozo senga bino, bo souteni bande kona biso bienveni mbambale. Chef d'état major, merci en tout cas. Bo to souteni ba tu ya este, bande kona biso ya kishasa, to senge bino eloko mokote, bo bimaka libanda, bo fanda libanda, lokola bana na biso lelo ba lali libanda. Comment ça se fait que batia est bazana esprit ko le ka batia kishasa tozo comprendre te et peut-être qu'il n'y a pas zakayante donc il y a qui na bino zakaya tufi qui yanke na bino abuzoba hein tala batia est devant ma batuery bazali banda bande ko je pense que bazo sala ba émission pour na to sala appel de fond o eko kende directement na batia est et qu'on transite ni ma boko na ngate ni awaye mbote ndenge za boy bato sala ba message to tindi bato ba collecter ba message ba tindi la bino diaspora parce que diaspora bolingo contribuer te biso boti na biso mongo te mbongo wana to ko sala appel boko mona ba image zoya et ko kende direct to pesi yo kombo na nini botine de la bairoa soki biso moko to telemite bolandi ba bolole ya ba fayulu ya ba katumbi na ba bemba toko si la bande kona biso toko si la parce que le rwandais le touti bazako se préparer bo ti komona image moko ezotambola ya mama mobimba aja ba mama na jeune na bitu soki aja ba mama na biso aza armée na mitraillette na nase ya mbeto rwandaise ça veut dire ba rwandais bazako se armée na ba mama baza bien armé oya biso ba mama Yesu azali awa Yesu azali awa te Yesu ayena no pete c'est le Saint Esprit mutaza awa oya pesa ba to courage bozana ngo ki fene bozana ngo eza diabolique ba pare so bo komi nango bino bande kona biso makila ya peuple na bino et comme donc liwa ya peuple zaïrois les congo peuple congolais bande ko ya koti a partager s'il vous plaît bon partager s'il vous plaît tozo na makambo tozo bisa bino na considération bato balali libanda kuna baza bana mike 6 à 7 à 8 à 9 à 10 ans moi ne fallait alala na chambre na inanda mais aller kulala libanda mais tala bino bande ko la biso ba diaspora même ko partager a pas besoin comme le kilo hein. C'est ce que moi na na yo lelo il faut qu'il ala na ndako mais ala li libanda bona paix azo senge loko mususute paix Félix Tshilombo peuple wana sengi kende na est o prometa ki bango la promesse est une dette o ko dirige mboka na masonge te kende o fanda na beni na butembo fanda wana tonga ndako na wana peuple na biso ba mai mai banduka yango yote ba mai mai Félix akapima okanyaka kule mumpike lisasi mumu pike lisasi parce que il faut monde yeka mabatu biko na kufa il faut monde yeka batu biko na souffrir na zolo baboy bandeko la biso ba mai mai pression il faut ezala Félix il faut ayakuna soki aye beta ye lisasi bo beta ye masasi parce que il faut histoire ko mama il faut histoire ko mama bandeko na biso ya est ba mai mai le jour où parce que bandeko il faut battre pression à qui tabolole wana aya na est alobaki kutonganda jour azo ya boye bandeko ba mai mai général ya kotumba bobi misaba mai mai aza akwe na biscuit ba beta ye masasi parce que liwa ya Félix je pense que ko résoudre ba problème belé comment ça se fait que Félix okeko bengisa ba Kenya ba yana ko Kenya bunda wapi armée kenyane ebunda wapi bango moko bazana ba shebab kuna bazo kokate na ba rapport ezo tambola awa ke ce sont ba comme ba sala ba trafiquant ba armée ba trafiquant mais bo bengi si bango na Congo armée composée par les tutsi ba ya ko exterminer peuple na biso lelo lisusu hein diaspora partager yo mutokota ndeko langai partager s'il vous plaît en tout cas raison amjati en tout cas accent sana pikatsani merci ndeko langai bonjour. Bande ko bo partager ata ko partager a pamba et comme la bino kiloté ngai mutrazo loba yo partager kaka ozo banga nini hein peuple moko même ko partager a pamba ozo banga oza peuple a nini mais toza ba champion ko finga ba kinoa mais yo moko zo ko ata ko partager te
pour message est kende pour congolais toi ça la éveiller aux autres même qu'on partager te mais binso va te lobaka to banga te bino ba ta ko partager bobanga kanini hein bobanga kanini peuple ya ndenge ni aux banga même na téléphone na moko pour appuyer ka ke partager aux mon ango kilo hein on a moni bienvenue bambale en tout cas au partager yo pesana la confiance na merci en tout cas ndiko langai. Na ko partager so comme la bino kilo ba message ba bemeli bambale ba pesa ka ba vie di bolombo ba boke tu ya mbo ba Christian pour ba pesa ka ba message pour la mobilisation pour bo partager ozo banga mais toutes ces obanga bino te ba ndeko na biso ba toutes ces obanga bino te ba tout ba toutes ces négliger à ta détail mon côté ta la maman et mukolo na kabaka ta mitraite kabaka ta arme na kati anda ko na ye yani maman na sala arme non pour ba tiena mutu na ye ke nzambe a pesa bango mabele wana. Il faut pas boto la mabele. Hein? Bandeko, tous la quand même, tous quand même conscience, ça fait plusieurs années tous koloba, tous évoluer quand même, hein? Même na niveau mobilisation. Tala bana na biso, nani ngwa ko ndima mwana na ye a 7 ans, 8 ans, 9 ans, 10 ans, ala la libanda pona ko lukape. Makambo na zo bisamino eza réel, eza makambo te tous fabriquer. Kota na ba résolution au mona, bana na biso lelo ba la moki ba la libanda. Félix, bana baza ko benga yo, kende na est ya mboka wana. Tika makambo ya kofanda na Kishasa, o prometa ki batoke, pona mpona pe ya Kongo, ya est oko kufa kuna, oko fanda na bango, oko lamba. Félix kende kuna, bama imai peboze la ye. Cette fois-ci, il faut qu'on change cible. Bande ko la bisa bama imai, il faut qu'on change cible. L'ennemi, le numéro 1, c'est Félix. Bon, tu sais qu'il y a un qui est un peu comme ça. Bandeko bozo partager té s'il vous plaît. Bo partager ko, hein? Bo partager s'il vous plaît makambo situation za bien té. Bandeko na biso ba souffrir lelo ba mama et belé ba mama na biso il faut ba kende ko luka. Moya ko lié sabana, misale za kana ST mais lelo ba mama za bazali banda. Ba mama balati ba sac. Mais tala ba mama ya Kishasa ti lelo bazo ke dega alléluia alléluia. Yesu asia yo ki kanda contre bino ba peuple wana. Nzambe za alingi bino té ba ta Kishasa. Mboka moko te développa kana prière. Mboka moko te développa kana parler la langue. Jamais. Jamais nulle part mboka moko développa kana prière na parler la langue, na matéa. Jamais eza musala. Et mboka wana musala eza te pourquoi parce que gouvernement o eza wana eye pona ko exterminer peuple congolais, pona ko ya ko étouffer, pona ko anéantir peuple wana. Mais bino boza ko bete la batwana bande ko boza partager te s'il vous plaît. Boza ko bete la chilombo mutoyo andimi akala mingi te aute ko tinda conseil na ye nini spécial sur la matière de sécurité onani François Béa boyoka kibino moko François Béa zo senga ba Rwanda ba ya ba travailler ensemble ba ya ko travailler ensemble po ba yo ki samokilisoni et dès que toza boye ezana troupe ba armée rwandaise kotaki lelo Félix ake ko zo ali susu ba Kenya deux mois passé. Et dans la troupe moko ya ba Monisco ba benga troupe spéciale soki nini boy et kota ki pona na éviter est-ce que biso na mboka na biso to na ba militaire te tozana ba militaire te bozui armée boy infiltré ngo na ba militaire rwandais et belé armée comme faible ba généraux bazala ba commandement ba Monisco akize biso Félix otu ko sa conférence de presse na président ya Kenya pourquoi aborder sujet ya accusation ya Monisco asa ko accuser que vous êtes des complices à génocide aux zones kana est pourquoi vous répondre na ngote ti lelo ni porte parole besoin ba troupe mosusu ba kisama ou bien exemple des problèmes que occupation trahison ba traître bozana kati ya gouvernement au bozo ba peuple mboka na za besoin ya ko ba kisama troupe armée non. Yo mon côté, yo mon konano. Donc, comédien, Félix, comédien. Désaccord, c'est désaccord. Ozo koma désaccord à accord. Ozo koma désaccord à ça. Félix,
Yo kwa nisi bato nyo sozo sinyana ba akor eza pona intere a peple zairwa. Ba akor tozo sinye sinyana. Eza pona intere a peple zairwa. Lele oke kwa sinyana ba Kenya. Siko Kenya wana tango aye wana. Ayena mwasi na ena saki. Ayena mwasi ita. Ba tuti arme tuti ye. Ba kwa se servir ba sinin. Kaka ya Congo. Ba yeko bote ya tinsu ba tuti ye mele batika mangona Congo. Ba militaire zo yisa baye. Ba yena basi na bango. Ba uti kotanga ba militaire armé kenyani ke. Ba zali. Wana ba journaliste na bango moko. Ba za koloba bien ke. Ba armé kenyani zali ba spécialiste. Ya kote ka sikre. Soki. Ba taliba. Vous allez payer. Boko futa. Boko futa yango po peuple wana. Akufi ebi. Bino boko futa yango ba taliban. Boko futa yango. Bote koloba ebele awa. Kanambe akimi. Kanambe ye wana zuya vyo akwaya yisute. Ake kiba kanambe wana lelo. Neto yisa bino kanambe aterili na Kishasa. Lokuta lisusu. Parti ya lokuta. Parti ya mensonge. Ba traître. Siko boko explique biso nini. Retour ya kanambe a Kishasa. Lelo asi akiti. Boye misali batoke Feli Kabila Akimi atiki Kingakati. Bokenda meme na Kingakati te bola kisabiso Kingakati yango za ndenge nini. Poka nima kana mbetango akimaki, ifaye bokendo filme meme so Kingakati. Ifaye bokendo filme meme so ki. Pourquoi bokenda filme Kingakati te? Lelo siko kanambe wana zongi. Aza mande ko bo partager s'il vous plaît. Bo partager bande ko nanga s'il te plaît. Kanambe ne tozo solana bino boye. Azana Kishasa uti ko kita. Siko ba taliban. Boko epi sa siko boko. Explication nou boko explique. Biso po bo yiseke. Kanambe akimi po ba ligi ba kangaye. Akimi ake kiba. Kanambe de retour. Na Kishasa. Po to epi sa yimino ke. Kanambe akenda ki azongi katanga. Te. Wana izaba imaji ya kala. Siko ne izabo ye. Kanambe akiti azongi kende Kingakati. Kingakati obo lubaike kanambe akimi. Merci mingi Nasha Ntuka. Bandeko, ini miniti bokata, nazo yamba mtu wa beni, pona yoka makambazo ipisangai, nazo ipisambilo makambazo ipisangai. Ini miniti, pona yoka mtu wa beni. Bandeko, boli misangai zande kona biso wazana beni, azo tinde angaba imaji, jipanske ba imaji wana plise kukoza yazana boko tona pokwa, neza bo imasasi ebeta mi makasi kuna po ba disperse peple wana peple azo revendike droit na ye peple azo senga Felix yo kende kuna ba uti ko beta masasi makasi yango mouni nakati ya kebili po ba pisa nga information ba beti pena ba masasi po ba panza bango me peple a resiste peple a bo yiko kende ba peple atika li wana donc situasyon za kake bande kona ngai situasyon za mutumo kote o ya kondi mamwana na ye ala la libanda Mutu mo kote. Me, Felix, azo sakana na batu, ake ndeko sinye ba akor na batutsi, ya ba Kenya, baya na Kishasa, baya ko, merci mingi Nasha, akaka antuka ningo partaje, merci mingi antuka. Baya na Kishasa, na ebite eske, depui bo banda, biso to ebi ba Kenya, ba zakande, makasi na maraton. Depui ka bo mona Kenya abunda, arme Kenyani ebunda wapi, Oyo akende kosenga bango baya kwede arme congolaise, arme zairoa, oyo beta Kadhafi. Arme na biso beta arme kadi ya Kadhafi ya Libi. Na banda uzu. To beta Kadhafi azo tunake ba militero ba uti wapi. Melelo arme na biso ekomi apuye par Kenya. Bon, une minute bandeko na repon. Bandeko. Armée ya Kenya ebunda wapi? Toya nona armée ya Zambie ebunda wapi? Zambie depuis kota efanda na yango. Ebunda wapi? Na moni ndeko wana tindelinga ba image, mais comme nazana de téléphone te, na moni muntu ebeni deja atindelinga ba image, mais ba image yo bozwango na bokoto momo yo ka réaction. Peuple zairoa, je pense que bato oya ne ya biso ya bana na biso ya beni, bakoza besoin ya soutien na bino financier. Mbongo wana yiko transite na maboko na biso te. To sala tu, bo toko tana organizasyon, bato ba sur place, bo tinde abango mbongo.
Boti nda boketuna esote. Toza bezwe ya mbongo na bino tepo, boku boka esake. Toko sima, toko pesa bino nimero ya batoma na beni. Boti nda bango mbongo paske batu wazani banda. Bato na baza bezwe ya mapa, baza bezwe ya biloko wa kolia, baza bezwe ya sikre. Baza wana bazo za, Felix, pepla zao zela yo kende kuna. Felix, pepla zao zela yo. Lokuta oyo kote sa okosa ka mikolo peuple siko asuki si ya bana mike ya ba élève na ba mama bazo senga Felix akitakuna balala ki lobi lelo pe bakolala donc bazali banda bande kola biso ya Goma bino pe bo bima bolala libanda beli bo bima libanda Butembo bolala libanda Ituri patu bo bima libanda bolala libanda bo senga Felix ayebisa ki bino kia kwe ofanda kuna bolole ya mutu nyama moko boye ofandi boye zoli ya mbongo aleta ozo aba 2 millions de dollars par mois peuple azo kufa bo sakana batu bino ba lubo bo sakana boko kima bino ba luba bino moko nsake tango biso tolo baka boye to tonga ba to saka ba émission pour na plaisir et sengo yango se petit sabino yango tozo masen sou ba moté parce que tribal nous sommes pas des tribal ba bolole. Rapport yango ne uti ko bima kena na kasa ikuna na kananga kuna e komi capitale ya ba viol. Combien de fois tu dis minoke ba Rwanda ba koti na kasa ikuna. Ba viol e koti ti na kasa. Likolo ya Felix ake ko signer ba accord na ba tuti. Moïse mwa ngaba za capable ya ko menacer peuple na biso. Ba mama mosusu ba komi armée. Mena tango ba mama na baza armée tala ba mama na biso. Ba Bible minene boy na mabeka na mapeka. Tala ba mama na biso. Ba mama ya Rwanda baza na mboka na biso ba komi na mindutu bazo bomba. Ba mama na biso ti lelo azo kendeke papa Ser Changa loboko. Mama boko wana bimisa bino ba suti ya pembe bino ba mamoyo. Bozo ba tension, pasteur na chombo tension. Ba mama ya bandoki. Bazo bimisa bino ba mama bo telema, bo tika olanda ba pasteur. Bah miyibi ce sont des escrocs. Pasteur moko ya Rwanda toti ola kisabino lobby. Azolo ba kenzamba apesa bango 3 pays. Boyoka kite Israël, États-Unis na Congo. Siko bino ba pasteur ya Congo nzambe apesa bino pays nini. Parce que Dieu c'est un Dieu de promesses. Siko promesse nini bino nzambe apesa bino ba pasteur ya Congo. Boye bisabiso promesse nini nzambe apesa bino. Boya to ebisi bino boba ndako prepare déjà mambongo na bino ba pension na bino po kala mingi te tango biso tozo koma il y aura pas des églises on va fermer les églises de réveil de sommeil comment beaucoup ça la boy peuple azo kufa boza ko dénoncer te ba chaîne ya ba télévision chaîne nationale ezaya bino te ba takanambe. I RTN se wana eza ya bino te eza ki ozerte eza ya bino te bino ba taliba bo wande koloba mingi ya wake info nous sommes des démocrates ba kangi chaîne nationale chiko ya bino chaîne nationale pourquoi bozo la kisa makambo ya estite bozo la kisa makambo ya estite pourquoi boye bisabiso pourquoi bozo la kisa makambo ya estite ba dictateur bino omo nde nzambe bimisi bino ba luba libanda. Parti moko tribal. Okso ki oké na église, omona boy pasteur Mouluba, diacre Mouluba, mama pasteur Mouluba, Saint-Esprit Mouluba, les anges Balouba. Le même esprit avec les Banyamulé, les Rwandais. Kota na église ba Rwandais na mboka wana. Okomona commandant pasteur ti na se les Rwandais et les Rwandais. Église ezote ama na Kinya Rwanda. Kendela ba église ya Balouba. Donc bango na bango kota na gouvernement Félix Mouluba concerné Mouluba Balouba na Balouba bino ka ici mboka na ezaya ya ba papa na bino. Heureusement pe nzambe za la ka juste alinga ki abimisi abiso bino. Alinga ki tomo na bino. Tomo ni shiko ki ke boza ba ba ndoki ya mboka wana bino Balouba oyo. Oui, na katanga kuna. Bokomi ko beta ba katange pour rien pour na richesse na bango mais cuivre bimi na kasai. Coltan e bimi na pardon, cuivre na cobalt e bimi bele na kasai. Bo kimi kasai boye ko ton isa kichasa. Donc ba pesi bino
kop ya ba moto. Tandis que ba sous-sol, ba Rwanda ba fandi kuna na Kasai, ba komi ko ba teki ba espace nyoso. Bobo makamwe na sampo pona nini? Pona espace wana, po ba, puisque mwana sampo ba de ubundisa binoti. Bandeko, richesse bimi na Kasai. Metala ba ngomoko ba bololi ya ba Kasai. Ba yego fandi ya ba moto. Soki a memi mwa ser moko ya kilo ya poisson ro pesa na ba donner na nzamba pesa e azo yo kango elengi mwa ba kwiso na tout akaye ba bolole peuple moko bolole muto abomi yo a violer mama na yo abomi mwana na yo obetelie maboko Kagame abomi a violer a kiti na Kishasa bo betelie maboko na stade Kanambe atumbi même bino na basiège na bino. Bozui photo na eboke ko tiango. Na ebite muluba za pré. Apesi mo si na ye. Obimi na ye zui mbongo apesi tu na mo si na ye. Zalaki bien. Muluba. Likolo a mbongo ako pesi na mo si na ye. Likolo a mbongo tala jibem bien. Likolo a mbongo amida kenda ki a zongi. Akei a zongi. Même na kamere ne bazana na jibe bakuta na akaka. Chibawe kufa. Chibawe pa luwa longwa e kufa kala. Ba pasteur mwa ba lokuta. Ba luba botondi ba pasteur. Nzambe mutatinda pese bino miso anaya kwa kosa a peple. Siko nzambe alobi nini pona makambo. Nenge ba obo mawato na est. Nzambe alobi lakabino te pona mora ba kongole. Men nzambe alobi lakabino ne ba boma wana Israel. Nenge ba David aboma Goliath. Wana nzambe alobi lakabino. Men denge peple azo kufa na est. Message moko nzambe za lakate. Bandeko, je pense que ba image ekoti. Na poko ana usala tu na ko... La kisabino ba image ba uti otin de langa po moyena la kisabino ezate po na na telephone moko na poko ba komona boko to bo mona koma makambo eleki kuna boyo ka ba message ba bana mike ba tinde le bino parce que ba ebisenga deja ke ba senga na diaspora a aide bango diaspora toza besoin na aide na bino bo tinde la boke chute bo tinde esote ba coordonner ko zala direct na beni bo tinde la bango po baza bana mike baza libanda oyebi école primaire suka na ngoza ba 12 ans Mingi bazali de 12 ans, je pense na moni na ba élève mosu ba koti, o ba osa ba 14 ans, ba 15 ans. Bango tu bazali banda, yo moko siko kanisa, mwana muke akomi kosenga yo président, o ya wapo lokuta eleki chilombo, lokuta eleki. Merci mingi na bandeko tu ba koti en tout cas. Nazaka na message ya kisa bino ke na poko atoko la kisa bino ba image ya o ba tindeli biso pona kola seke ba mama ba bimi ebele na est ya mboka wana, balati ba sac. Mais kende na ba kendo tala ba mama ya Kishasa. Kendo tala ba mama ya Kishasa. Sito awa na Paris na Bruxelles. To sengi bino eloko te ba mama na biso. 10 euros, 20 euros, 30 euros. To kopesa bino numero ya direct na beni. Eza na numero, kopesa nga neti makamba mbongo. Na linga usantira ngote. Pasi la inga ba betis te mutoko tsanga na koma mbongo makamba mbongo. Mena to kosenga, to kopesa biso numero ya direct na beni. Tango pe mbongo ngo kokone tango azo kende ko filmer azo filmer azo kende ko pesa azo filmer ba pesa ba bato bazana na organisation ya bato ba libanda ba pesa tout eza filmer papa mama préparez moi 50 na yo moi 30 na yo moi 10 o bazana ebele na poko je pense to ko pesa bino ba nini message après na numéro ya mutu oyo akozwa mbongo na tout akozwa okende ko remettre ngo tout eza la filmer mutu moko atinda boketu na esote ba donné tout aux ala ya beni bande kolanga ya Bukavu ya Goma ya Kivu ya Bukavu ya Goma ya Uvira ya Ituri na bapiki accent sana na vita mona pikana muba soutenir banduku yetu ya beni muba soutenir mutoke mingi na mwemo ikale inje vile banduku yangu ya Ituri musimame na mwemo mutoke inje musimame batu yote mutoke inje Kindu atubasikie Kindu atusikie kitu Kindu musimame mutoke inje mutoke inje batu ya Kindu mwende mkasimaye musutenir parce que vile batu ya Beni biko na kufa kesho ni mwe kama we mtu akisangana ukakatala kutoka safa c'est bien mais vile banao batu ya Beni mwe batu ya Kisangani bali baua sana na bata continuer na kwaboa parce que bali batu biko na mission yabo ya kokamata bulongo yetu merci mingi na banduku yetu tumu natufata accent sana merci.